Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ewului! Embazi! Bilumbu bya kului! Yangalala! Esengo bi esengo te! Kiesevoka kiesekoi! Tsaivoka tsaikui! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, lelo ezali mardi oyo toyokaka makambo ya 5 mois epai ya Papa Mbenza. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, likambo ya liboso nasengi oyo nyonso amoni ke akoki kosalisa biso na moto, botindela biso yango, mpo wana nde ezalaka facile ya kotinda partout na mbangu nyonso. Plus bakiti ya plastique na mesa na yango, oza na moyen, tosengi yango na partout oyo bazolanda biso bakoki kotindela biso yango, mpo mosala ekomi mingi mpo na boyambi ya bato mpe bapaya. Toyokani hein? Surtout bamoto wana eza nécessaire mikolo oyo na banzela oyo ya mike mike, otindi ye na belanga, otindi ye place bakende kotala bamoto nde etambolaka. Mama, likambo ya 5 mois.